Voilà. Sikoyo ba jeu na bino ya salite wana bosalaka ya koloba ke tokobetise ye tokangise te fo tobetise ya bamama na bino, comprendre? Soki ye akanisaka ke asimba soki baprocureur na banani, nga so babeti nga, omoni baje wana baosalaki tokobetisa nga, so babeti nga, omoni leader na bino bolande na makala. So Diego aza ingrat, ebongo ye mutu Ferre azwa chance, akopesa chance ayemba na ye. En tout cas. Mais asala émission, alobi ke Fally mutu apesa ye chance. Sikoyo ye aza nani? Soki Diego aza ingrat, areconnaître Werrason. En tout cas. Nga nalingi baje te nga. Monatie botalelanga Congo Température ya mama Rosette la fleur na dambu. Congo Température, Dorcas Bolokoko, bonjour na bato tout oyo baza branché en direct à Congo Température. Bato botalaka biso mingi, bosabona na bino te, mais botalaka biso kaka, vraiment merci na bino. Et puis mbote na bato tout oyo baza branché na minute oyo en direct de Congo Température. Balobi mbote na champion Wadol depuis La Rochelle, mbote na mama La Rosette la fleur d'amour, un grand merci à maman Florence Nekina Mawete mwasi Nzambe. Merci aussi à ya papi Nekina, papa Bovik Maswa depuis Lausanne, donc Lambert Kouka de Paris, Yannick Bill depuis La Rochelle, champion Moulumba, je vous salue. Et voilà, actualité nous oblige, toyamba bato, tozoyamba kaka bo d'abord mesana na ye, tozoyamba selon actualité. Soki ebimi te, tokoyamba te. Donc je suis avec Sarah Tola, Tola Basara, tozani awa madame Diego Militu, tolobaka bongo quand même, respect na bamarié, osala biso bien. Madame Diego Militu, toza na ye bongo awa na plateau lelo. Lelo toza biso kosala, toye kosala analyse en tant que bachroniqueuse mibale bavandi na plateau. Tozosala analyse, tozolobela tout le musicien. Tofingi mutu te, totongi mutu te, toyoloba mabe ya mutu te. Oyo asali mabe, toloba mabe, oyo basali be, tobetele maboko. Donc voilà, muzu ezolanga Sara Tola, napesaka ye déjà mbote. Tola Basara, bonjour. Bonjour Dorcas Bolokoko. Bonjour na bana 4G News Télévision. Bonjour na vie nanga Shérif Kachiku. Bonjour na Guy Roger Matondo. Bonjour na bagaulois na bagauloise, babone ya Sarah Tola TV na babone ya Congo Température TV. Donc bambote na bino place bozali. Voilà, merci beaucoup Afrique Sud, vous êtes tellement ebele, groupe na nga ya Afrique Sud, bambote na bino, ba fanatique na nga tout oyo bosaleli nga groupe. En tout cas nga mpe nalingi bino mingi, babisu na bino nyonso. Et voilà, Sarah Tola, tokota directement ba actualité na biso. Nasepela oyamba yo mpo olobaka tellement bien, tellement vérité. Boni d'abord papa? Ouais, papa aza très bien. Ntango tunaka papa, fo tunaka na misala na ye Ah, nyonso. Non, papa aza nyonso. très bien. Et déjà oyo ozwango, oyebi makambo tosala. Mais na se déplacer quand même, otaka Congo Température TV, puis yo lisusu naza obligé ya koleka na émission na répondre na makambo etali baactualité. Et avant tobanda, napesi mpe bambote place azali, Flore Makinisi, napesi ye mpe bambote. Napesi mbote na Amelia Moyeba Motema, Orlando Domingos, mama Michelina Azuka la sponsor. Apesi mbote na oncle Oscar Leta, pourquoi pas Jenny Beta l'industriel et à président Charles Tambo, napesi ye mpe bambote. Champion Wadol, mon grand frère, napesi yo mpe bambote place ozali. En tout cas na Blanchard Maïsa, mon vieux héritier Kaba Motema ya chéri o, bambote no yango wana. Voilà, boni misala, boni studio ya papa, eza évolue ndenge nini? Ouais, studio ekende bien, mais déjà toza na tournage ya baclip. Kaka sikoyo? Ouais. Tournage ya baclip, en même temps azosala baclip, en même temps azoke studio. Donc d'ici là, dans peu de temps, bato baolia. Ratola oyo moto azotia papa na biso Diego moto moto te, kaka abimisa kaka bayoka ye. Tika papa azwa nanu temps, alamba eloko na ye bien po ecartonne. Bachampion Wadol, il faut tuna champion Wadol. Champion Wadol, lobaka vérité yango oyo e. Donc bino moto bozotiaka Diego milieu, akende mbangu mbangu, bofale botika biloko nano ebela nanu bien. Bolambi. Ebela so biloko ya obela te, mais déjà na kati kaka ya confinement nga aluka solution, mais tellement ke azolinga aservir bato bonne musique oyo ayebi na savoir na ye na ndambo oyo ayekoli na école, e apesa yango mpe bafanatike na ye na bato balingaka. Même pas 5 mois depuis asali départ, même pas 5 mois. Bokanaka yango déjà bandaka na Même Sarato. pas, même pas. Ya nyonso ya volonté ya Nzambe, nyonso ya mokano ya Nzambe, nyonso eza Destin. Voilà. Voilà, merci beaucoup Sarah Tola. Je salue ma tante depuis Paris, Chantal Elonga. Merci beaucoup à vous. Merci à merci aussi, hein. Merci Elonga depuis Bandal, je vous salue. Donc voilà, Sarah Tola, tu côté directement la actualité dans biso, tu tu comme on a tu évité to benga ngo devoir au faire go la sala qui n'a pas musicien devoir tout ba pourquoi devoir parce que depuis que Pomba lobaki ke oyo Ferre Gola asali apesi biso ba musicien tout devoir, il faut tosala yango to répondre. Tokomona après depuis Pomba asali na ye te, mais mo wana tokomona acoustique ya Kabose, mais oyo ekamwisi bato, acoustique wana, différence eza entre acoustique ya Kabose na Ferre Gola ezaka elamba, elamba te, mais eza couleur, parce que alati textuellement ne Ferre Gola alataki, asali yango textuellement ne Ferre Gola asalaki. Textuellement? Oui, eza textuellement, basab koyemba ne Ferre abwaki bamabanga bamusicien ndenge mpe Kabose asali. Bon, nakoki kodénigrer te en fait. Ce qui est vrai, Ferre Gola aza Goma, nazoloba no mbana mbala. Ferre Gola aza unité de mesure. Ferre Gola aza professeur, molakisi, professeur ya cours ya musique. Ferre Gola apesaki bana nyonso tu baélève na ye, bato wana nyonso baa baélève ya Ferre. Apesi baélève na ye tu, apesi bango. Na Kabose? Aza élève na ye. En tout cas, tola bambolo bare. Te, me nga na omanke te, na ofinga te, naoloba mambo eza re. So otali, nauta otala Zénith de Paris ya Ventoni, double Zénith, otalaka place Kabose atelemaka. Donc na Wenge no na orchestre babeta place moko, Kabose atelema pembe na Ferre te. Voilà. Sikoyo ata yo moko, à l'époque bango tu baa batravailleur na orchestre ya Ventoni, mais batelema ata place moko te. Bongo sikoyo naofinga te, naotitoye te, mais naoloba. Mais Kabose aza bon chanteur makasi. Aza Abanda musique avant Ferre Gola. Yango nazobaka, aza élève. Bango tu wana basali ba acoustique, baa baélève. Ferre Gola aza professeur na bango, ocomprendre? Asalaki acoustique, ayebisi bana na ye nyonso tu donc bameka kosala mpe acoustique ndenge asalaki, mais bakoti nango kala mingi te. Ngamu na kote baacoustique nyonso, parce que madame. Te, ye ayebaki Diego kotia na baacoustique te, mpo Diego abetaki avant Papa Hervé. Donc ye deya Papa Hervé ayebisaki: yo faut beta déjà, yo faut beta déjà, lakisa bato de quoi tu es capable. Diego abeti acoustique na ye, esimbi, ekangi na poto, bato baoyoka yango na bandako, bato babimisi yango. Talaka, babimisi yango, ekomi nzembo moko, nzembo moko, nzembo moko, Germando nzembo moko, Loko Akanza nzembo moko. Donc bakomi obeta yango na radio, na babaffle net, musique mpenza ya banzembo. Ozo comprendre? Donc déjà ezolakisa, ozo comprendre, ezolakisa quelque chose, ozo comprendre? Ye moko Papa Hervé aye atie sous devoir. Ntango aye atie devoir na marché, abi oyo devoir à domicile, baélève na nga nyonso faut basala nini? Baremplir yango. Omoni, motu na motu azomeka komekola Papa Hervé na ndenge na ye, sauf que baza kaka baélève. Baoyo basali mwa bien, tokokumisa bango. Baoyo mpe basali mwa bien mpe, tokokumisa bango kaka, mais kala mingi te nde na okote. Tola, eloko eza esikamwisa bato, epesi bato mwa bato mingi bakomi ba te tocomprendre mpenza Fally Ipupa, ki ye Fally Ipupa, tocomprendre mpenza eloko nini Fally Ipupa alukaka epa Ferre Gola, parce que Fally Ipupa, chaque fois na baémission nalobaka ke azalaka na problème na Ferre Gola te, mais omona na acoustique ya Ferre Gola, soki mpe azalaka problème ne te, alingaka félicité. Mais na page ya Fally Ipupa ya Instagram, afélicité Kabose. Pourquoi pas? Mpe ke air Ferre Gola asalaki yango, afélicitaki Ferre Gola te kwani? Bato baotala biso baocomprendre, baami bazoba te. Déjà so omoni moto abeti acoustique a bien, bafélicité ye te, mais bafélicité motu moko boye oyo amekoli, ça montre carrément ke moto amekoli wana na studio akotaki, na bilamba alataki, na nzembo ayembaki, soki na makambo nyonso tu bato afutaki wana eutaki na poche na ye te. Donc batindaki ye mpo bameka kosala. Nga na olinga botuna nga makambo wana te. Oloba, ozoloba bien tellement, loba. Esalanga comparaison wana niveau affaire te, pardon, botika. Sere Fally Ipupa nde moto asoutenir Kabose, donc emonani. C'est clair, ye moto asoutenir ye. Mpo basala neti kocompare to baétouffe, bameka kocompare Ferre. Siko baquestion wana epianga kanda nga mpena. Bamama wana na olinga oloba yango te, esaloka comparaison, comprendre. Donc so mpena tobi tondima ata bacomparaison nde bacomparaka te. Nayebi so oke na Wenge, batelema na place moko te, akoma pembe na Ferre. Ozo comprendre? Déjà acoustique na ye abeti yango ntango mosusu po étouffe, mais koétouffe te, parce que Ferre Gola ye kutu likolo te, ye aya na se, mpo bango nde baa likolo, bamona baange. Ferre Gola aka na se, mais aye moko wana niveau ya comparaison na motu te, donc eza nango important te. Tade mpe abeti acoustique oyo, emoni yango. Nga na porte parole ya bamusicien wana nyonso te. Et puis baacoustique yango ezekamwisa bato bazoyemba ata Ferre Gola te. En tout cas, Ferre asala bato nini? Diego ayemba ya Ferre Gola ekoki ti. Ka Diego moto ayembaki ete. Eza Tade ayembi Fally, Kabosa ayembi mpe Fally, ata batia ata Ferre na kati te. Te, bongo eza problème e problème te. Est ce que baacoustique ya bato wana oyo bayembi Fally eleki ya Diego Milito te? Ope Diego Milito azoyokana partout na Poto. Mama, ngai nao tovandi a me benga bato ya Poto, bayebi biso impact ya acoustique ya Diego Milito. Tala, bakaboleli biso yango neti premier chant, deuxième chant, troisième chant, bazoyoka yango na bandako, baoyoka yango lokola musique. Voilà. Ozo comprendre? Donc déjà Ferre Gola, Diego Milito ayembaki ye. So bango bayembi ye te, bayembi Fally, ya mabe te. Ozo comprendre? Ya nango mabe te. Te, Fally nazosoutenir bango to bazoyemba mpo basenga soutien. Na bien, bazosenga soutien, basenga soutien mpa. Nayebisaki yo nga bi awa lelo ekoma bato bakoma koluka kodiembela. Donc tokoma loka na Jésus na Satan, soit toza na nzela mibale, Jésus na Satan. Soit toza epa Jésus, soit toza na force ya Satan, soit toza na force ya Yesu. Ozocomprendre? Ndenge moko lelo mpe toza na Ferre Gola na Fally. Soit tu es c'est Jésus, Ferre Gola, soit toza na epa oyo aleki na baange, azaka likolo, oza na bino epa aigle, mais Jésus, Ferre Gola, soit boza na bino mpe pa aigle. Eza des choix. Bango baponi choix ya aigle, eza mabe te. Diego asalaki na ye choix ya mwana Nzambe, asalaki choix ya Jésus, eza mabe te. Ye esalaki déjà acoustique ahonoré grand frère na ye, malgré eza na bato mosusu mpo Ferre Gola azwa chance ya koyembisa bango wana. Musicien moko boye okoti sika na Wenge, mais Ferre Gola étant que chef d'orchestre, bamiyaka mpena bazala wana, bajide te. Te, bajide te, baofina. Ferre ayembisaka bose. Ferre Gola abi te, oyo aza petit na nga, zala yo fo telema a yo nde oza boye, oyemba na nga ngeni mpe esala succès. Oyembi na grand chanteur loka Ferre Gola, ozwa makambo mowangani okomi o ye moto asimbisaka nga micro intel, nazwa kwa miziki mpo na intel. Voilà, wana ezaki ingratitude, baloba oloba. Yango nazolinga tomoni bino bato. Tala Dorcas, nga naa nanga na posa osala baémission te, naa na posa oloba mingi te. Bino bato bozokomelanga bamessage, yo fo babeta yo, yo fo betama. Bino bosakanaka. Leader na bino, botuna famille na ye so eyebani wapi. Leader na bino, botuna famille na ye so eyebani wapi. Siko nga, botuna famille na nga na papa aboti nga mpo aza envie, akufi te. Tika, botuna na bagrand frère na ngai. Sikoyo baje na bino asalite wana bosalaka ya kolobaka tokobetise ye, tokangise te, fo tobetise ya bamama na bino. Comprendre te, kosala baje te. So bana mposa leader na bango mnda asambwa bien, basala baje wana baoloba ya bakobetisa. Nga na pete te, nga mna na pete te. Et puis oyo boyeba yango, troisième pouvoir, c'est la presse. Naza na kati ya presse, ocomprendre? Soki ye akanisaka ke asimba, soki baprocureur na banani, nga so babeti nga, omoni baje wana baosalaki tokobetisa nga. So babeti nga, omoni leader na bino bolande na makala wana ya promis. Ocomprendre? Mpo na na affaire ne te, mais affaire eza kaka na batiombo na biso. Mais s'excuser kaka epa leader yango botia se. Nga nafingaka bato te, nafingi mpe motu te. Déjà so motu akumisaka Ferre, toyebi ke fo afinga Fally. Nga nafingaka te, nafingi nao mpe Fally te mpo na Ferre. Ozo comprendre? Donc nga naoloba makambo na nga oyo bato baomenasela nga na batelefone. Vous blaguez, bosala baje, moni baje na bino wana bosalaka tokobetiso, bogrimase nga, bagrimisaka nga te. Ese botala nga mna bien na botala nanga bien na bajara, bato basalaka bango bagrimace. Ingratitude ni bino bolingi boluka moto akolongwa su te. Mais bino boleka na batv, bobinga babengananga, c'est bon. Diego atiki lettre na démission, donc alongwa susu, azalaki kaka mongamba, fa azalaka kuna poani. So Diego aza ingrat, ebongo ye mutu Ferre azwa chance, akopesa chance, ayemba na ye. En tout cas. Mais asala émission, alobi ke Fally mutu apesa ye chance. Sikoyo ye aza nani? Soki Diego aza ingrat, areconnaître Werrason. En tout cas. Nga nalingi baje te, nga bagrimasanga, tomoni bamafinga na bino nyonso na bacommentaire, esanga eloo te, esala nango eloo te. Donc so na bino abanda na kobanda, eza kaka ke naa na ntango wana te, eza distraction mpo na nga. Bafuteli nga mbongo te mpona banoleka, nalobelaka bango, nalobaka bamakambo na bango pampambe, aloka na ofula bango. Donc nakosala yango te, comprendre? Donc nga naopesa message ya makambo ya Diego, naopesa message soki problème eza to likambo ya koloba eza mpona bamusicien nyonso, oso comprendre? Donc ngai so bobimi na bino na makambo na ngai te, bamenace ya bagrimace bosala, bokoexpose leader na bino pour rien. Botika bablague, on se connaît. Na nga na ye, place aza, toyebani, ozo comprendre, eh? On se connaît. Donc botika basali je wana ya bagrimace, tokosala, tokosala wani boma boa maboma, boa maboma. Botalaka mpe bilongi, botala bilongi ya komeka nga, bamekaka nga te. Omoni ntan oyo nga nayebi ke bino so boa bagrand chanteur, boa bagrand musicien, bobeta musique na bino, boa mpe na bambongo na bino. Diego abandini kaka sikoyo, asali no eloko te. Menace yango eza yani, ça n'a pas de sens. Sarah Tola, en tout cas, ah, Ferre apesa bango micro, mais bawangani Ferre. Balobi mutu mosusu apesaka bango micro, moto yango nani? Fally moto apesaka bango micro? Nga nayebi na orchestre nini alekaka Quartier la tête mosusu, biso toyebi te. Mais micro, biso toyebi moto apesa ye chance akoyembise na micro, moto ya liboso c'est Ferre. Mais nga nalandaki nini wana, alobaka ere akotisi vocal so mpe na studio, moto andimaka ye no ya liboso ezalaka Celeo Sram. Na kamwi nde olobi Ferre Gola moto apesaka ye. Te, micro ondima te. Kosimbisa ne micro. Nzembo na liboso ayemba, nzembo na liboso oyo ayemba, ayemba wana nani? Na Ferre Gola. Bon, sikoyo. Voilà, donc merci beaucoup Arichi Kapinda. So Diego Milito abe asala feat, asala feat ta mosusu na Koffi Olomide na JB Mpiana, oyebi te ke bango nde baopesa lupembe, c'est la même chose. Parce que wana so oyo oreconnaître yango te, oyo mokili nyonso eyebi, oreconnaître yango te, ko ndima oyo esalamaka en cachette, biso toyebi te ke basimbisaka oyo micro, eza nini? Wana ezalaka sans caméra. Eza nini? Voilà qui a ingratitude que olobi Sarah Tola. Donc bapropos tenir Sarah Tola, ça engage que Sarah Tola. Nga botianga na kati wana te, non, c'est juste comme ça nanga Sarah Tola. Dernièrement na yamba Magali Kongo, yo moko oyoki alobi oyo akoloba mama Marie Mabiata, Marka Uza attaqué Fivette, attaqué tata, bato tu badefendaka Ferre Gola. Ere olandaka émission wana, omilobelana? Mama Marie Madiata aza na mboka nini? Na poto ti ye mama nazalaka, naza wana te mpona répondre bato baza mal éduqué. Moto mosusu aya ozwa mwa succès na nsima mokongo nanga pour rien. Donc tant mieux, naza pe question so bafingi Ferre, eza normal. Ferre aza star, bato nyonso bayebi ke eza na bato moko boye batinda, bafutaka bango mbongo mpo bafinga Ferre, se eyebana. Donc échange Ferre na eloko te, bango bayebi ti, bango bayebi, bato baotala bayebi. Donc échange nango eloko te mpo na nga, acontinue ne kofinga. Afingi na bana Marka Rouge. Eza mabe te, bongo ya ye bana bandeni, c'est pas grave. So moto aofinga na ye, afinga na ye, mais sinon toyebaka mpe lobi, lobi ekorattrape biso na makambo nyonso to tosala. Nga baofinga nga, jusque là nga nao nafinga te, naolobaka. Tozela mpe video yango ya ndako obwaka, ebimi te, ya audio obwaka na otanga kombo te, ebimi te. Nani na video mpenza ya ndako ya mutu ndenge Kasi pesanga na tia yango ata awa te, etola. Nabaka asala des émissions ti asala te, asala ndenge ya moko. Nga mpe natiki na nga, nga azala bongo. Nga so oprovoke nga na ye na nga, asala moko, acomprena ke carré na okota ya faux carré. Nga mpe natiki ye, atiki nga mpe natiki, nga mpe nazala bongo. Mais lokola bato na bango baolanda nga na bacomo, nga mpe na otika te. Baoluka omoni ti suka bakofaire expose leader na bango, ezala bien te, c'est pas bon. Le moment oyo eza moment botravaille, bosomba bainstrument. Bazalaka yango te. Bozala na structure ya orchestre, bobongisa orchestre, botikanga calme, s'il vous plaît. Tola, bazalaka nango te. Ah, nayebi nanga te, pardon. Kasi yo moto ozalaka kuna, yo moto ozoloba te. Kuna instrument ezalaka, baluwaka. Ah, yoka ti baorchestre nyonso esomba bainstrument. Yango baoloba Ferre azala mayele na yo, eh. Bina fila Ebike makasi, baoloba eh. Ferre aza mayele na yo. Bongo asalaka pa Ferre, nga asalaka pa Ferre. Tolobi bokoleka mpo démarre Ferre mpe kaka boye. Nga nasalaka pa Ferre te. Bademaraka moto aza irresponsable. Mais kuna mpo ozalaka engagé te. Bademaraka motindi. Omoni, moto abomaka na epa okufa na epe, ocomprendre? Yebisanga 5 personnes oyebi ke batravaillaka pa Ferre, bafingaka bato. Déjà nga nako Marc House. Déjà nga nako travailler pa Ferre Gola te, mpona baa na otravaille sur na bamusicien te, ocomprendre? Ferre Gola obanda ofinge ndeni leader oyo ase respectaka, bala aza na mwasi na ye, aza na bana na ye, aza na foyer na ye. Ya nde mona Fally ase respectaka, aza na mwasi na ye, aza na bana na ye, aza na foyer na ye, comprendre? Donc moto oyo abomaka na ye mpe akufaka na Leader na epe. Bino wana mpe azalaki na mwa, aza na mwasi ni, aza na bana na ye, toyebi bango. Fo ondima besaka aza mpe responsable. Etola, mpona ozoboyaki responsabilité moninga boye. Nayebi makambo wana te. Bolokoko, nayebi yango te. Aza na mwasi te. Nayebi makambo ne te. Abote Nayebi te. makambo ne te, yaya. Voilà, Sarah to koyamba yo ezala tellement esengo. Baminute ezokende. Sarah Tola, à propos ya Robino, yo po toyebi taka yo mpo défendre affaire, eza déjà ki porte parole déjà osala. Te, mama, nga na défendre affaire te, naloba vérité. Boti bokotiaka kodéfendre, naoloba vérité, bobenga ngo kodéfendre. Ntango yo olobaka vérité, makambo affaire egola na bongo. Lelo Robino alobi makambo wana mpona baporte parole, adénigre bango, afingi bango. Baza bato baya neti yo yako okomikomisa star epa Fally. Bato bayeba yo mpo ozalaki na orchestre Fally, eza mpe na bayeba sabone Oyebi ebele. Bato zela, oyebi bato combien lelo oyo bazala na bamusicien autant des années, babima te. Koyebana ezalaka aura, étoile no fo epela. Motu mosusu akoza azalaka pembe na leader, abeti 10 ans, bayebi ete abimaka mpe te. Aura na nga moko fesa, comprendre? Moto apesaka motu makambo te, makambo eza yo moko na étoile na yo na Nzambe. C'est mais être victime mpe pesa yo makambo mpo ere oyo s'impose, bafungoli mpe baporte, bato mpe basabone mpe ebele na site mpo ozalaka kota Fally Ipupa. Makambo yango yaka nini? Moyebani ti. Koyebana, ye moto asalaki ngai nayebana. Oh. Nkombo na ngai na otola eyebana déjà. Papa abotinga, bayembake, babwakaka, eyebana. Tola de eyebana, batola babwakamaka déjà. Siko nga basali nga na nini mpe na nkombo nini basali nga? En tout cas. Nga nde naodiembela succès ya bagrand frère na nga na ya vie na nga nde babwakaka bango. Ah, Sara Tola, yo nde leki ya Dadi Tola, yo nde mwana vieux Bernard Tola, so comprendre. Siko bango basali nga place nini? Tikako. Ah, Sara Tola, ndimaka bato ya mokie baninga basalela yo. Ingratitude ya partout, yaya. Donc ndimi no mpo oza no ingrate. Naza ingrate, yaya. Bango mpe baa baingrate. Bango so otali kaka parcours, bango mpe baza baingrat, nga mpe naza ingrate. C'est ça le monde. Voilà, Tola, en tout cas tokomi na biso na suka. Non, ozoba minute ebele te parce que oza mosala, donc mwana kango ya minute ebele eza te. Tokomi na biso na suka. Si il faut opesa conseil na bato bazofingaka bamusicien, na bato surtout bajournaliste baza wana mpona kofingaka bamusicien mosusu, si il faut opesa bango conseil, consigne okopesaka bango na bajournaliste? Te, bakontinue na bango kofinga. Neti ngai mpenza, bato ebele baye na TV oyo bapatron, hein. Mais so otali vie na ye, aza ne moyibi, aye kobatama na nsima chronique. Wana nani? Ayebi, miyebi nde nalobi daya bwa miyebi. Ki oyebisaka mwa mabe ya Etola? Oh, nani? Ah, moto ngo nani amoyibi? Yo oyebi ye te? Nayebi ye te. Bango mpe seke bayebi ye te. Donc il y aura un jour. Epukusu enini mo nini? Il y aura un jour. Naoya. En tout cas. Mela na na olangwa. Ah, wa skol na munene koti. Ye azosimbasimba nga kaka. Ah. Akontinue kosimbasimba nga. Naoya. Naoya opesa ba vraie identité ya bato. Directement na comprendre na critique oyo basalaki yo ere otala je crois otalaki émission ya Cynthia Kapashi oyo ayambaki Grâce Temo na Malika. Nga atali yango te. Critique wana basalaki yo wana. Ah, so otala ti. So olobi na nga kaka. Naboyi ka po naboyi ekomaka yo oza na ka mpona koloba kotia songisongi polémique. Yo yebisaka ka balobaki nini parce que eza question so balobaki sur nga faut tuna nga ngo. Balobaki na nga nini? Basi mosusu bamusicien babalaka bayaka mpo badétruire bamusicien. Vrai ou faux yo ekodétruire Diego? Ye moto asalaki na plateau ya fille wana oyo basalaki na émission. Babala ye combien de fois na vie? Wana nani? Cynthia Kapash? Totika mona moto asala mosala na kwa na ye. Babala ya mbala ebele. Ocomprendre? Chancel Mbemba avie na nga. Nga nazala na masolo, nazala na masolo parcours na nga naleka na masolo moko boye. Nayebi monde ya bajoueur mieux, très bien aussi. Ye mpe ayebi ke nayebi monde ya bajogo bien. Comprendre? Mais olobi eloko te, tozo comprendre te. Vraie identité ya motu. So ngai nayaki mpona détruire vie ya Diego, nga na ndimi na nga. Sikoyo ebongo na motu aye kozwa musicien ya bato, na motu oyo aye kosalaki moyibi, opréféré nani? Te, na préféré oyo ozoni musicien. Moyibi te, moyibi eza mabe. Abetama lokola moyibi mwana mwasi. Wana nani? Na oya na deuxième suite. Tosisa na biso émission, deuxième suite émission ekozala. Voilà, merci beaucoup Sarah Tola. Pesa mbote na baye balandi, on a champion Wadol, donc champion Moulumba depuis La Rochelle, ya bino yango Sarah Tola, pesa mbote. Bambote na nga na champion Wadol. Na Diego Milito, na papa Hervé ici. Lelo nazaka wana. Voilà, merci à Flore et Makinisi, oyo aza na biso awa, merci à Mouzé, merci à Shadrach et Discoarette, merci à Igor Mitumotema, Denise et Fabiano, Richie Kapinda, R9, Lambert Kouka de Paris, Papa Bovik Massoua, Lazare Grand Juif, Ya Papi Neki na porte-monnaie de Dieu, Christian Benab et grande puissance, Nabatutu, oyo baza branché en direct à Congo Température. En tout cas, Nzambalola Apambola bino, bon, continuez toujours ko s'abonner. Charlie Kunga balobi, Charlie Kunga, mère top Charlie Kunga, donc na kati ya Paris wana, maman Charlie Kunga yebisaka ba abonné ya papa na biso, ba s'abonner na site oyo rosala bien. Bientôt tokoma le 30 mais bo s'abonner, bo s'abonner, tokokisa 30 000 abonnés, rosala biso bien. Merci, voilà, tokutani bon à la prochaine. Bye. Mon entier, botalelanga. Congo température, ya maman Rosette la fleur, na dambu.